Merci Seigneur mon Dieu pour tes amis Zambé. Nakumisi yo, nasanjoli yo pour te mongi na lokumu. Kembo nasanjoli ezonga na mboka na yo mokonzi. Seleme na pusa ni susu liboso na yo pona koya kokota na kati na présence na yo. Yawe yango na beleli Saint-Esprit molimo na nguya ekambanga kati na esika. Tondisa nga na nguya maloba na yo. Remplir nga na Saint-Esprit na yo. Pesa ngai makasi ya kopusa na lisusu na ngonga oyo pona kobelela présence na yo. Seigneur mokonzi ozali nzambe. Yawe soki natali na se natali na likolo moko tako kai na yo. Yango na bandi kobelela présence na yo na kati na esika tata. Oza nzambe na bikamwa. Yawe naloba nini epai na yo na ngolo oyo pesinga na grâce oyo pesinga. Naza neloko ya koloba pa na yo te kasi nasengi ka merci epai na yo. Napusa lisusu na premieli ya lelo mpona koya kotalisa libondeli oyo epai ya bandeko na ngai ba oyo baza kolanda ngai e ba oyo bazali kosoutenir evre ya Nzambe. Yango napusani lisusu na ntango oyo na ba oyo bavandi na bandako na ba oyo baza na banzela bao baza kokota na ba Facebook bazolanda. Yango napusani lisusu mpona kotalisa ndakisa ya prière oyo epai ya bandeko nyonso. Papa na ye lisusu na premieli ya lelo mpona sujet ya prière. Ntango nyonso tu toza kofukama na kati na makolo na yo mpe kolela mawa na yo ezala likolo na bomoi na biso. Yango na journée ya lelo ezali journée ya sacrifice, ezali journée ya prière. Babi to prier sans cesse. To prier te au ba jour de semaine. O to prier kaka lundi, to prier kaka mardi. To prier kaka 2 fois par semaine te. Libonde li fo ezala ya tous les jours na bomoi na biso. Oza nzambe ya bikamwa. Osalaka pona bana na yo. Pesa biso makasi po libondeli na biso ezala sanctifié na kombo na yo Yesu. Yango na sujet na ngai ya libondeli ya prière lelo ezali ete prière mpona koyeba prière eza nini. Peut-être bato mosusu oyo bazolanda bakotala mais tomoni mama Célestine la grâce da Silva leki na kata Facebook pona kopesa ba prière. Mais prière ango azobondela te ndeye nini. Azosala sujet te ndeye nini. Nga naza na thème te. Parce que thème ezali na mateya. Soki mutu aleki pona koteya fa pesa thème na ye. Mais nga naleki pona kopesa sujet de prière. Sujet de prière na biso na premieli ya lelo ezali bitumba. Bitumba na nzoto. Bitumba oyo tozoloba eza bitumba ya nzoto te. Toza na bitumba ya nzoto te. Toza na bitumba ya molimo. Po bitumba ya nzoto ezali ya molimo pe ezali. Alo na belemi na kati na prière pona ko combattre. Alo bitumba oyo tozo ko bundeza bitumba ya nzoto te. O muta komona ke sujet de prière ango eza bitumba ngo eza ya nini. Yango na pusani pona kotalisa bandeko ke eza bitumba ya nzoto te. Eza bitumba te tokobunda na nzoto o tokokanana na bato po tobunda te. O ye nalingaka ye te soki nakutani na ye ya komona nakosala boye nakoswana na ye nakobunda na ye te. Toana bitumba wana te. Tobunda bitumba ya molimo po te ba ame ya bato ezala sauvé. Po te ba ame na biso pe ezala sauvé. Yango na ye lisusu na premieli ya lelo
pour na kotalisa sujet de prière oyo batu nyonso oyo bazolanda nga nalobelaki likambo ya prière. Prière eza vie ya mutu, c'est-à-dire base ya prière ya vie ya mutu esimbami na maboko ya Nzambe. Donc soko simbami na maboko ya Nzambe fozala na vie de prière. Soko lingi makambo na yo ezwa solution, il faut prière. Nyonso lingi Nzambe asalela yo, il faut ka na prière. Pona biso moko boy tokokoka te, esengeli prière. Alors bokomisa prière lokola bilei na bino oyo boliaka chaque jour. Pourtant moto labukaka na tongo esenga foto luka déjeuner. Midi soke il faut to luka to lia. Pourquoi soke ko il faut to luka to lia. Alors peut-être mateya yango toko pese lango ba jour que tozana mateya na biso par semaine tosala yango 3 fois. Mais oh eza prière. Donc c'est-à-dire prière eza eloko ya chaque jour. Ya tongo midi pokwa. Bana na Nzambe nyonso bisika bovanzi, bisika boza. Bana na Nzambe nyonso ya mokili mobimba ya monde entier. Tant nazolo ba monde entier, c'est-à-dire mokili mobimba. Mokili mobimba. En Afrique. Partout du monde. O bazolanda. Ba Facebook. Tolanda libondeli. Tolanda ba prière. Prière à bitumba. To telemi pona ko telema. Ya kolakisa banguna na biso ke Nzambe alongaki sila kwa po biso tobika yango wana tobunda bitumba na nzoto te me tobunda bitumba ya molimo ekozala malamu na ba sujet oyo ya prière mutu azwa conscience ya vie na ye. Mutu nyonso azwa conscience ya etamboli na ye. C'est-à-dire na etamboli na yo, il faut belela ka Nzambe. Na tongo tango to liaka. Libumu esengaka, il faut lia. Poani to respectaka era ko lia. Nebike na tongo fona sala déjeuner na lia. Na après-midi pe fona lia. Na poka pe fona lia. Ndengo lesa ka nzoto 3 fois. Ndenge pe okolesa molimo. Lesa pe molimo, po molimo pe eza na besoin yo olesa ye. Senga Nzambe a remplir yo na Saint-Esprit. Avant ta prière, il faut senga sanctification. Nzambe a remplir yo na Saint-Esprit. Apesa yo nguya na makasi na maloba. Parce que soko sali yango na nzoto ndenge na utolo ba ke bitumba na nzoto eko simba te. Il faut na molimo. Alors na molimo oyo zo bimisa. Soko za rempli na Saint-Esprit, c'est-à-dire o bimisa prière oyo ekodifier bana na Nzambe. Oyo eko changer bo moya bana na Nzambe. Oyo eko pesa force pa bana na Nzambe. Ko bimisa prière na kufa te. Faut bimisa maloba na bo moyi. Alors maloba bo moyi po bima na kati na yo. Esengeli ozala rempli na Saint-Esprit. Ngai sele pona pusana, pona pesa prière. Esengeli ozala rempli na Saint-Esprit. Donc naza rempli na Saint-Esprit. Yango na pusani liboso pona ko pesa pe prière édifier ba bomo ya batu. Ekangola batu. Muto ayeba ki prière te, ayeba prière. Donc il doit prier le quoi bilei na yo liaka chaque jour. Tant to liaka chaque jour, prière pe esenga bongo chaque jour.
Prier sans cesse. Donc il faut prier na tongo, ou prier na après-midi, ou prier na pokwa. Nyonso tout. Prière eza na RT. Eza na RT bandeko na nga. Prière eza na RT. Oza na kati ya bisi. Ozo bele la présence nzambe. Oza na kati ya tram. Oza na kati ya métro. Oza na kati ya train. Oza na kati ya avion. Bisika nyonso oza. Oza na kati ya douche. Ozo sokola. Ozo bele la présence nzambe. Donc prière ezala bilei ya vie na yo mobimba. Donc avant banda ko prier, ndenge na wuti ko zongela na lobi, il faut la remplir na Saint-Esprit. Pour nzamba peso makasi a diriger yo pour oyeba ko prier. Yambo nyonso poto banda ko sala prière. Avant banda prière na yo, na kati ndako na yo. Tango beleli déjà Saint-Esprit et quitter remplir yo. Siko eloko ni nzamba lingaka. Na sima ya ko remplir yo na Saint-Esprit. Donc il faut bele la présence en Nzambe. Kati na yo. Pour présence en Nzambe, yango nde ko sunga yo, yango nde ke kamba yo. Po okota na makambo mususu. Yango na kei ko bele la présence en Nzambe na kati na oisika. Prière na nga ya liboso. Libondeli na nga liboso bana leka libondeli ya makambo nyonso ya kosenga o vi na nga ezala bien, o vi na nga ebonga, o makambo na nga nyonso. Liboso faut ko landa principe à prière. Donc bande la prière ezali, c'est-à-dire ko bele la présence na ye. Yango nga na so bele la présence na ye. Nazomona bandeko mosupe o bazali bazo landa nga. Bazo kota pe o bazo landa nga na kati na prière oyo. Tuandi ko belela Nzambe na kati na o esika. Tokumisa Nzambe. Na kumisi Nzambe na bonzambe na ye. Na sanjoli ye. Pota bongi na masanjoli. Abongi na lokumu. Yango na kei ko sanjola yo. Na sanjoli Nzambe poto zali Nzambe. Na kumisi yo poto zali munene. Na kumisi yo po pesa inga souffle de vie. Na kumisi yo po pesa kinga pema na bomoi. Na kumisi yo Nzambe poto sala kinga moto. Okesanisa kinga ina banyama. Seigneur osala kinga na kati na lilingi na yo. Yango na kumisi yo. Na kumisi yo po sala kinga mama. Na kumisi yo po pesa inga ba critère nyonso kwa iko pesa nga. Na kumisi yo po pesa inga ipema. Na kumisi yo Nzambe po pesa inga santé. Yango na kumisi yo. Na kumisi yo po za malamu. Na sanjoli yo po za malamu. Na netoli yo po za malamu. Na kumisi yo na bonzambe na yo. Na sanjoli yo bisiko zali. Na likolo bisiko zali. Bisika ya trône na yo. Nzambe na sanjoli kombo na yo. Nzambe na kumisi kombo na yo. Nzambe na netoli kombo na yo. Nzambe na kumisi bonzambe na yo. Wana ezali sujet na ngai ya liboso na kati na prière. Na kumisi Nzambe na ngai. Deuxième sujet na ngai ezali ya kosenga bolimbisa masumu. Na ke kosenga bolimbisa masumu. Limbisa masumu na ngai. Ata masumu na ngai ezo ngala lokola ngola. Nzambe limbisa ngai. Limbisa mabunga na ngai. Kotangela nga mabunga te. Na pusa ni liboso na yo. Naza mwasi na masumu. Kasi na ye liboso na yo. Na leli epai na yo. Pote yo limbisa ngai. O limbisa masumu na ngai. O limbisa makambo na ngai nyonso. Limbisa ba poche na ngai. Limbisa ba mi na ngai. Limbisa libota na ngai. Limbisa bandeko na ngai. Limbisa ba kamaradi na ngai. Limbisa ba mi na ngai. Limbisa batu. Oyo nga na yebi na o na yebi te. Seigneur oleka na kolimbisa. Limbisa nga lokola ngai moko pe lokola awa. Kolo leka na kolimbisa ngai. Poto ozali Nzambe. O limbisa kabana na yo. Yawe soki olimbisi te. O ya kolimbisa azali te. Bobele yo kande muto limbisa abana na yo. Wana ezali deuxième sujet na ngai.
Troisième sujet na ngai ezali te kosenga mawa na Nzambe. Seigneur nakei kosenga mawa na Nzambe, nasengi mawa na yo Seigneur, nasengi mawa na yo, nakati na libota na nga, nabeleli mawa na yo, nakati na vie na nga, nabeleli mawa na yo, nakati na chemin na nga, nabeleli mawa na yo, nakati na bomoi na nga, nabeleli mawa na yo, nakati na kotambola na nga, nabeleli mawa na yo, nakati na libota na nga, nabeleli mawa na yo, nakati na vie na nga mobimba, nabeleli mawa na yo. Oh Seigneur, nakotambola na nga, nabeleli mawa na yo, nakati na ndako na nga, nabeleli mawa na yo, nakati na libala na nga, nabeleli mawa na yo, nakati na projet na nga, nabeleli mawa na yo, nakati na bafere na nga, nabeleli mawa na yo, ekita, mawa na yo ekita, kati na mabota, mawa na yo ekita, kati na libota na ngai. Yawe kitsa mawa na yo kati na libota na ngai. Oza Nzamba mawa. Nasengi mawa na yo ekita, na kati na vie na nga. Nasengi mawa na yo ekita, na kati na projet na nga. Nasengi mawa na yo ekita, na kati na chemin na ngai, na kati na banzela na ngai. O natambola kabutu moi. Na kati na misala na ngai, mawa na yo ekita. Na kati na santé na ngai, mawa na yo ekita. Na chemin vie na ngai, mawa na yo ekita. Na chemin libota na nga, mawa na yo ekita. Na libota na ngai, Yawe mawa na yo ekita. Poto sa Nzambe na mawa. Wana ezali troisième sujet na ngai. Pour la prière. Quatrième prière na ngai Nzambe. Eza kosenga makila na Yesu Kristo. Makila na Yesu Kristo oyo etangaki na ngomba Golgotha. Yesu ndimaki kokufa po te biso tobika, tozwa vie. Yango na badi kobelela makila na Yesu Kristo. Nabeleli makila na Yesu Kristo na kati na libota na nga. Nabeleli makila na Yesu Kristo na kati na vie na nga. Nabeleli makila na Yesu Kristo na kati na ndako na nga. Nabeleli makila na Yesu Kristo na kati na libota na nga, na kati na Afrika. Nabeleli makila na Yesu Kristo na kati na projet na nga. Nabeleli makila na Yesu Kristo na kati na bomoi na nga. Nabeleli makila na Yesu Kristo. Makila na Yesu Kristo sokola ngai. Makila na Yesu Kristo ekamba nga. Makila na Yesu Kristo sokola nzoto na nga corps âme esprit. Makila na Yesu Kristo Seigneur eleka ko sokola nga. Makila na Yesu Kristo Seigneur eleka na kozala tout en tour na nga. Makila na Yesu Kristo Seigneur ezinga bisika nyonso na ba milliers na bisika na tambolaka na kolala na ngai, na ko vivre na ngai, na ko tambola na nga, na bandi ko belela makila. Kotobele la makila bisika nyonso boza bisika nyonso balinga nina biso nyonso bazali senebo bana kobele la makila baope bazolanda nga bobele la makila na Yesu Kristo na kati na premier dia lelo bobele la makila na Yesu Kristo parce que makila na Yesu Kristo yango nde sikolaka makila na Yesu Kristo yango nde sanjolaka makila na Yesu Kristo yango epetolaka bomo ya moto poto za la peto esengeli makila na yo ezinga esengeli makila na yo ebanda kosokola esengeli makila na yo ezala tout en tout na kati na bana makila na yo Seigneur na bana bandeko na nga na bana na nga makila na yo Seigneur esopana etanga makila o etanga kina ngoma Golgotha etanga na kati na premier dia lelo makila etanga kina ngoma Golgotha etanga na kati na premier dia lelo makila o etanga kina ngoma Golgotha etanga na kati na mboko ya Belgique makila o etanga kina ngoma Golgotha esopana na kati na bakonza kati na mboka oyo makila ne so Kristo Seigneur esopana na kati na mboka oyo na bandi ko belela makila na Yesu Kristo ndeko bisiko zali belela makila na Yesu Kristo ndeko bisiko ozwami eza na kati na bis belela makila na Yesu Kristo bisika nyonso belela makila na Yesu Kristo na voyage na yo belela makila na Yesu Kristo na ko vivre na yo belela makila na Yesu Kristo parce que makila na Yesu Kristo oyo to longaki likolo na Golgotha oyo Yesu alongaki likolo na Golgotha pona biso to bika makila oyo Yesu oyo etangaki makila oyo Yesu abaka ke likone kulusu makila oyo ebimaki kati na yo yango ezala derame na kati na bomoi na biso ezala derame na kati na bavi na biso makila no ezala derame na kati na mabota na biso makila no ezala derame na kati na bavi na biso na kombo na Yesu na sima ya kobelela makila bolandinga ndenge na beleli makila na Yesu Kristo na sima ya kobelela makila nakei kokota siko na kati ya présence na ye pona koyebisa ye opesaki nga autorité siko tokei kozwa autorité sikoyo
ya kotelemela misala nyonso oyo ya Satana oyo ezozongisa lokumu epai na ye te tozotelemela yango na ntango nabandi kotelemela oyo nyonso eza ya yo te nabandi kotelemela nyonso ya moyini Satana nabandi kotelemela nyonso ya monde ya ténèbre nyonso ya molili nyonso ya kindoki nyonso ya basorcier nyonso ya batate de lue pe de poe invisible pe invisible Seigneur nabandi kotelemela misala nyonso eza ya yo te nabandi kotelemela puissance nyonso eza ya yo te nabandi kotelemela nyonso ya monde ya ténèbre nabandi kotelemela nyonso ya molili Seigneur nabandi korepousser yango ezala mosika na kombo na Yesu oyo nyonso bakanga oyo nyonso babloka bato nyonso babloka chance na ngai bao babloka chance na ngai Seigneur nabandi kotelemela yango ezala mosika na kombo na Yesu Kristo biloko nyonso oyo ezali ya bomoi na ngai vie na ngai projet na ngai oyo nyonso diable ablokaki na monde ya ténèbre mpona ntina na ngai tata nabandi kotelemela yango mpe korendre yango ni le sans effet dans le nom puissant de Jésus nabandi korepousser force nyonso ya diable oyo nyonso ya lipamboli na ngai nyonso oyo ekangama ya lipamboli na ngai nyonso diable atilisaka bachance na ngai oyo nyonso diable atilisaka na monde ya ténèbre oyo nyonso babongisa mpo na ngai kufa nyonso babongisa mpo na ngai na 2020 mpe na libota na ngai nabandi kotelemela yango kobwaka yango na bisika bikauki na kombo na Yesu milimo na kufa na kombo na Yesu nabandi kotelemela yango nyonso ya sorcellerie nyonso ya kindoki nyonso bazali kobongisa na monde ya ténèbre livre na bango signature na bango livre d'or na bango o signaka et na 2020 toana besoin mutu boye nabandi kotelemela yango nabandi ko repousser yango nabandi ko repousser yango esprit na ngai o bakangaki na monde ya ténèbre nakei ko repousser yango nakei kotelemela yango na kombo na Yesu ezala libérer esprit au monde ya ténèbre kangaki nakende ko se libérer na kombo na Yesu oyo nyonso bakangaki ya ngai na monde ya ténèbre nabandi kotelemela yango mpe nabandi kotinda moto ebanda kodekache force nyonso bisika nyonso bakangaki bozwi na ngai nabandi kotinda moto bisika nyonso bakendaki kokanga memi kobota memi kobala nakei kotelemela yango nabandi kozwa autorité ya kotelemela puissance nyonso oyo diable abongisi mpo na ntina na nga na 2020 oyo mpo na ntina ya mabota na biso na 2020 oyo mpo na ntina na bandeko na biso na 2020 oyo nabandi kotelemela yango na kombo na Yesu nabandi kotinda moto na yo ekita moto no ekita Eli abelelaki moto ekitaki balobi moto ekitaki eyanolaki yo pe belela moto na après-midi ya lelo nabandi kobelela moto moto na yo ebanda kozikisa ebanda kotumba misala nyonso ya Satana moto na yo Seigneur ebanda kodekache force nyonso ya Satana moto na yo papa ebanda kotumba misala nyonso oyo ezali ya molili Nzambe moto na yo ekende kobebisa signature livre nyonso ya kindoki ya monde ya ténèbre oyo nyonso bazobongisa pona tina na bomoi na biso papa nabandi kotinda moto na yo Seigneur moto na yo nakaya Satana Nzambe nabandi kotelema na maladie satanique maladie o Satana aye ko poser na kati na mboka oye paralyser batu oye kotisi batu na bandaku oye kotisi za la mama za la mwana za la mokonzi za la nani akoti na kati ndaku ezaka na Europe te monde mobimba monde entier maladie oyo diable aye ko lona na kati na mokili oyo tata nabandi kotinda moto na maladi oyo eye ko paralyser ba vie ya batu na maladi oyo eye ko paralyser bana na Nzambe maladi oyo Seigneur oyo kangi bana na Nzambe na bandako Seigneur a cause ya maladi oyo batu basoko wako bima te batu basoko wako sala te nabandi ko belela moto na ba laboratoire na bango bisika oyo bakende ko créer maladi wana bisika basala ki maladi wana pote ya ko boma libota na yo pote ya ko bebisa ba vie ya bana na
nzambe pote ya komema milimo bato papa moto na yo ebanda ko décocher force nyonso ya maladie maladie oyo baloni na bamboka nyonso kobanda na Europe mobimba na Basie na partout du monde maladie oyo papa oyo satana ye kolona na kati na bomo ya bana na nzambe na kati na vie ya bana na nzambe oh Yahweh maladie oyo ekamusi mokili mobimba maladie oyo etamboli mboka mobimba kobanda na Afrique tina na Europe ebandi na Europe tina Afrique maladie oyo paralyser bomo ya bato maladie oyo ekotisi bato na bandaku maladie oyo evandisi bana na bandaku po bana batanga te na bandi kobelela moto na yo ekende kotumba moto no etumba ba laboratoire na bango moto no etumba bao ba créer maladie wana moto na o Seigneur ebanda kotumba ebanda kozikisa misala nyonso evre nyonso ya satana ba cérémonie na bango nyonso o nyonso ya molili o nyonso ya monde ténèbres Seigneur to bandi kotinda moto no ekita ebanda ko paralyser ebanda kozikisa misala nyonso ya satana moto no ekita ebanda kotumba o nyonso ezali ya yote ba maladie incurable moto na o Seigneur ekende kozikisa ekende kotumba ekende ko libérer moto na o Seigneur ekita Seigneur etumba o nyonso ezali ya malade o nyonso ezali ya malade ekotisi bato na bandako po bato babima te mupepe o satana afuli na kati na mboka oyo mupepe o satana afuli na kati ya monde entier Seigneur tozo tinda moto na yo ebanda kozikisa ebanda kotumba misala nyonso ebanda kozikisa bisika maladi oyo euti bisika ba créaki maladi oyo pote kotsa bato na bandaku pote kotsa mokili mobimba na ndaku pote kotsa kwesa ba ekonomi ya mboka oyo pote kwesa ba ekonomi ya batu Zambe moto na yo ekita na ba laboratoire o bakende ko sala maladie wana moto na yo Seigneur ebanda kozikisa o nyonso ezali ya maladie o nyonso ezali ya maladie incurable maladie o ezoko mona na te maladie o bazali ko luka ba solution ba kisi ezali kozwa mate Nzambe moto na yo ebanda ko disparaître na kati na moto na yo esengeli maladie o ekite monde oyo esengeli maladie o ekite monde oyo esengeli ekite yango e sauver ba âme batu esengeli ekite Nzambe makile ezali kosopana mingi makile ezali kosopana tala batu bazali kokufa yango to bandi kobelela moto ebanda ko décracher ba maladie nyonso incurable ba maladie e paralyser mboka ba maladie e paralyser monde entier Seigneur moto na yo ekita Seigneur ekita na ba créateur ba ko créer maladie wana ba mama botelema balobi ba mama soki batelemi na kati na mabondeli batelemi na kati na ba prière babeleli moto na Nzambe kati na maladi oyo Seigneur oza Nzambe ba mama tobelela moto na Nzambe tobelela moto na Nzambe tobelela ka moto na Nzambe te na kati na bandako na biso mais tobelela moto na Nzambe monde entier moto na Nzambe monde entier ekita ezikisa nyonso ezali ya maladie ebebisa o nyonso ezali ya maladie moto na yo esengeli kita esengeli ba mama mutu basalaka makasi botelema na ba prière mama nyonso telema na ba prière parce que mama mutu akreaka nyonso parce que mama mutu aportaka to multipliaka po mokili ezala multiplier esengeli mama tango tozo bimisa bato na mokili tango tozo bota batu esengeli tozo bota batu na nzela na biso nde tozo bota batu po lelo batu batelema po batu lelo batambola Nzamba kopesa semence na kati na mama ko mema semence wana ti okobota yango na toza rempli na kati na mokili oyo aloba mama botelema kobelela moto tozo belela moto ekita na ba oba zo landanga na ba oba zo yokanga na ba oba vandi na ndaku babelela moto papa tobelela moto na Nzambe ezikisa misala nyonso ya satana. Seigneur, merci pour tes alliés Nzambe. Au pesi biso makasi ya kobelela moto na Nzambe po et paralyser nyonso ezali ya yote. Libonde li na ngai ya premier ya lelo. Moto fo kita ezikisa misala nyonso ya satana. Yango na tango oyo na pusani liboso na yo. Koyeba kotalisa oyo nyonso ezali ya ba projet ya ba vie na biso. Na bandi kotika vi na nga na maboko na yo
Yani kotika vi na nga, vi ya libota na nga, na maboko na yo. Bandeko na ngai, o baza na Afrique, na maboko na yo. O baza na Europe, monde entier, na maboko na yo. Mabota batu mususu pe na maboko na yo. Peuple mboka o na maboko na yo. Bakonza mboka o na maboko na yo, Seigneur. Ozali nzambe, protéger bana na yo, batela bana na yo. Nakati na mikakatano, nakati na komekana, Yawe batela bana na yo. Batela bana na yo poto ozali nzambe. Tobandi kosenga siko ezali ba posa na biso. Olingi nzamba salela o nini? Mama na ndako bisiko vandi, bisiko zali, bisika bozo tambola partout bozali. Boye bisanzambe nini asalela bino. Na nzela na kosenga nde bokozwa. Bible ezali koloba soko sengi bakopesa yo, obeti bakofongolela yo. Bobeta ba porte, bosenga na nzela na kosenga nde nzambe mutu na mutu azana libondeli na ye, mutu na mutu azana sijene oya kosenga. Yango nazo pesa bino ba sije wana. Bosenga pa ya nzambe nini o bolingi nzamba salela bino na kati na bavi na bino, na kati na bomoi na bino, na kati na bafoyer na bino, na kati na kovivre na bino, na kati na kotambola na bino. Tobandi kobelela ye pota sali nzambe. Yani kotika ba projet makambo nyonso tu na kati na maboko na yo. Ozali nzambe na ilonga, ozali nzambe na solution. Opesa ka solution na via mutu. Osalela ka makambo minene. Yawe osalela ka batu, makambo elekela ka bomo ya batu. O elekela ka batu. Nzambe, oza nzambe. Oza nzambe. Moto moko ta kokani na yo. Na sena mokili oyo. Eza na moto moko te oya kokani na yo. Nzambe otelemaka na tango asuka. Otelemaka Seigneur na bomo ya motu. Pona kobundela motu. Mama ozolandanga na kati na prière. Bisika oza. Kende ko rache o nyonso ezali ya vi na yo. Kende ko rache o nyonso ezali ya libala na yo. Rache o nyonso ezali ya bomoi na yo. Rache nyonso ezali ya lipamboli na yo. Oye kangamaki quelque part. Kende ko rache yango. Lipamboli na yo. Oye ba blokaki. Ezala tata mwasi na yo. Ezala mama leki na yo. Ezala ba camarade na yo. Ba blokaki lipamboli na yo. Kende ko botola. Babito kende ko rache. Esengeli to rache o eza ya biso. Esengeli to rache ba bien na biso. Mama tango so vanda na yo. Oyebi nani te o ya salela ka ba bien na yo na monde ya ténèbres. Kende ko rache. Telema o rache nyonso o ezali ya yo. Ba mama bo kende ko rache o nyonso ezali ya bino na kombo na Yesu. Rache yango. Bokende ko rache. O nyonso ekangamaki ya bana na bino ba blokaki yango na monde ya ténèbres. Mama yele ya bana na bino. Ba conscience ya bana na bino. Bokende kwa rache yango na kombo na Yesu. Tokei kwa rache nyonso ya ba vi na biso. Tokei kwa rache nyonso Satan blokaki na vi na biso. Oyo nyonso bombaki. Tokei kwa rache yango. Bobanda kwa rache bisika bozali. Bobanda kwa rache o nyonso zalaki ya yo. Oyo nyonso blokamaki lipamboli na yo. Bisika ba blokaki yango. Kende ko rache yango. Ozongisa na kati na bomoi na yo. Zongisa na kati na bomoi na yo. Mama kende ko rache lipamboli na yo. Soko yebi ko rache lipamboli na yo te. Yebisa Nzambe. Nzambe na tango oyo na bandiko belela yo lipamboli na ngai bisika nyonso ekangamaki Yawe vi na ngai bisika nyonso blokamaki pote na progresser te pote na avancer te. Oh Yawe na kei kwa rache nyonso ezali yanga nyonso ekangamaki quelque part ata na kati na mai ata na zamba ata esika ya molili bisika o bato bazomona te nzamba kende kwa rache bisika ba blokaki vi na yo pendant des années poto progresser te poto avancer te poto tourner en rond nzambe kende kwa rache o ezali lipamboli na yo Yawe nga na ke kwa rache o ezali ya lipamboli na nga e blokamaki na kei kwa rache yango na songi songo kati na vi na nga. Mama okendaka kokotaka ba CV bakobenga baninga yo babengi yo te. Bokotisaki nzela moko me yo babengi yo te po sala. Kende kwa rache yango eza pa ya nani na blokaki yango. Po mutu nyonso soka koti demande ne fois zwa. Mutu nyonso soka koti demande na ye esengeli ya sala.
telema mama telema kende ko rache lipamboli na yo bisika bakangaki lipamboli na yo kende ko rache yango okotambola na baninga bakoprogresse baninga bakozwa yo ozozwa te mais yo poza ndenge moko na bango pourquoi ozwa te okomi komituna ba question okomi komi poser olobi ye azozwa ndenge nini nga nazozwa te okomi na haine okende kokota ndako nganga kokende kota ndako nganga te loba na nzambe rempli na Saint Esprit kende ko rache lipamboli na yo peut-être lipamboli na yo eza kangama quelque part kende ko rache yango banda ko rache ba chance na yo soki mutu asalelaka ba chance no kende ko rache yango soki mutu asalelaka lipamboli na yo kende ko rache lipamboli na yo ozongisa ngo kati na bomoi na yo rache lipamboli na yo ozongisa ngo kati na vie na yo rache lipamboli na yo bisika nyonso babombaki lipamboli na yo bisika nyonso diable alonaki lipamboli na yo diable akozwa lipamboli na yo atimuli libulu akundi azwi babrike atie likolo kasi yebisa nzambe akende kokundola bisika bablokaki yo bisika bakangaki yo ata na kati ya zamba bakanga basinga na zamba ya monde ya ténèbre na kati na mokili yo ozomona koza normal kasi na monde ya ténèbre babloka yo bakanga yo basinga po pogese te kende ko rache mama nyonso oyo asimbaka mbongo oyo omoni kosimbaka mbongo na yo ozosala mosala na yo ozosouffrir ozosimba mbongo na yo me osokoka kolia yango te osokoka kosala babesoin na yo te ezali ka soki osimbi mbongo na yo babengi yo maladi babengi yo problème na Afrique pesa boye zongisa boye yo moko osokoka kosala baposa nzoto na yo te me ozokende kosala kende ko arrache yango diable soka tobola yo maboko po simbaka mbongo te po yeba pe ko bomba mbongo te kende ko arrache yango yebisa nzambe nani ablokanga nana kanganga nana tobolanga maboko molimo na gaspillage kende ko arrache molimo na gaspillage molimo na gaspillage ya kati na yo kende ko arrache yango kosomba muso ezaka ya normal mais kosomba muso ezaka ya normal te okoki kovanda na mbongo na kata ndako te nani o achayo motema moto nani o achayo motema moto po ozala ko gaspiller mbongo na yo ya 100 programme kende ko arrache oyo nyonso satana asali mpo na yo kende ko arrache yango zonso na kati na vie lobake ngai nakozala na molimo ya gaspillage te ngai esengeli na longa esengeli na sala sikona kosala ndenge nini okota ba demande bato so bakoti ba demande bazwi me ozwa te soko zozela ta nzambe eke nzambe azosalela yo te kende ko arrache lipamboli na yo bisika nyonso lipamboli na yo ekangama bamama oyo baolandanga monde entier bokende ko arrache lipamboli na bino oyo ezobloke bavi na bino bamama oyo balalaki pongi diable ye alalisi yo pongi okoka so osala eloko moko te olingaka su mosala te ovanda kende ko arrache lipamboli na yo bamibali mpe tolobi mpe mpona mibali baoyo bavanda na bandako baoyo balingi kosala te balingaka mosala te baninga bakokende bakokotisa basefe bakokotisa misala me ye alingi mosala te papa wana ezali ye te mobali oyo aza na force akobondela mpo na vie na yo peut-être babloka yo olingi kosala te mosala yango oyo olingi kosala te ezali milimo mabe mutekanga yo po moto nyonso na mokili nzambe alobi boluka na nzela na koluka nga na kopambola bino mais comment c'est possible yo olingi kosala te papa mama telema belela nzambe